Barnabé chui yaka lisusu beta mbuma yako bomele biso mwana mboko oyo Félix Antoine Tshisekedi oyo nzambe oyo mwana bato ya mama Mara miningano soki miningano omoni ndo suki osuki tui ozwi chiboche bakumesu wajumukus bamukwambele nuhike omoni ozwi bibotut tok tok omoni balobi ke mokonzi azalaki deja na majorité koma majorité zongi lisusu na ngambo ya Kabila lokota. Merci beaucoup balandi nyonso ya émission na bino ya arbitre ya peuple o ya bino arbitre ya peuple yeyu lelo le 31 novembre esengo mingi ya se retrouver na bino lisusu bon début ya semaine na balandi nyonso o balingaka émission oyo ya arbitre du peuple na ebike boza ebele bozalaki kozela émission na bino mokolo mwa lelo lundi ngai na bino bolingo na bino na ngai muntu akokota azati puisque ngai na bino esi bakolanga na bino epa ya nzambe oyo ya likolo bato bazali kotuna secret na ngai ezali koyeba mosala na conseil ya bato bazali vraiment kosunga biso na lolenge bato bazali vraiment ko encourager biso na mosala oyo vraiment tozali kosala nazana esengo makasi ya komona ete bozali ko s'abonner massivement et belé vraiment na chaîne na bino pe bozali kolanda vraiment ba vidéo nyonso oyo tozali kotindela bino eza kopesa biso vraiment esengo makasi na sengi na bino bo s'abonner na chaîne na bino Elite Télévision po na ba news na biso oyo ekobanda kouta na niveau ya source. Merci batata ba mama nyonso tozali kovandela boye ezali pona esengo ya mboka na biso. Congo sans Congo toko vivre te. Congo mboka na biso. Congo mboka na yo. Congo mboka na ye. Congo ya biso nyonso. Nazali kosenga bino vraiment bolinga mboka na bino tolinga mboka na biso. Vraiment merci na bandeko nyonso na pesi bino bambote bele estika nyonso bozwami na monde mobimba. Belgique, Angleterre, France, Canada, États-Unis, Afrique du Sud, Mbujimai, Bandundu, Kisangani, Équateur, Beni, Butembo, Uvira, pourquoi pas na Congo, pourquoi pas na Boma, Matadi, Mwanda. Na pesibino bambo tebele vraiment bana chikapa bana kananga na pesibino bambo tebele pourquoi pas na Mbujimai et pas na biso na Mweneditu na Bakwanga na pesibino pe bambo tebele. Merci bozali ebele lelo vraiment tozali na ba sujet 3 sujets oyo toko débattre mokolo mwa lelo tozana dossier ya liboso o tozali na yango ezali dossier oyo ya Barnabé Miningano. Dossier ya Barnabé tosolola ki na bino mukolo mwa vendredi. Merci na nzambo ya likolo vraiment apesinga santé malamu lelo na ye en forme. Lelo tokobeta masolo ndenge po mesana komona arbitre lelo aye atondi vraiment santé zongeli normal ndenge na lakaki bino ke lendi na kozongela normal. Toana premier dossier ya Rebel Kadoko oyo babengi Barnabé Milingano. Merci na pesi yo mbote esika ozali kolanda biso na makala Barnabé. Na sanctionnaki yo vendredi na ebisaki yo ke yo oza muntu ya misala mabe. Omone esika osuki ndeko na ngai. Na ebisaki yo ke awa arbitre soki atomboleli yo carton rouge keba c'est que oyeba ke osote na zone rouge. Toza na deuxième dossier ya FCC. FCC ba député ba otiko bimana ba bazalaki na assemblée kuna ba otiko landa bango na palais du peuple kuna tokobete lisolo ya 30 députés ona otiko mona uto 50 députés ona otiko mona vraiment na niveau ya parlement kuna ba kosike baza 300 et 305 ezali lukutana ko démontrer bino yango njoka bazalaki na bango kaka 30 députés ya pamba. Merci beaucoup. Ba propos lisusu kaka ya FCC muilanya alobi ke bazwi matière oye ko panza béton
toko solo na bino bandeko na ngai na kati ya masolo oyo to solo na bino ya arbitre du peuple lelo toko solo na toko bimisa pièce contre pièce toko yeba ke matière ngo ezali nini ko panza beton ezali pana ngo bate il faut za la pena misapi elenda sinon pas ko misapi koko zoka. Vraiment merci beaucoup bandeko na ngai toko chité na troisième sujet na biso du jour toko zala na sujet o etali makambo ya judo na boka na biso makambo ya judo boyebi ke judo ezali masano oyo bana na biso bandeko na biso basaka ba betaka judo il faut tozala na ba disciple uto bakonzi ya malamu na niveau ya judo soki tozwi lisusu bakuluna tozwi bato bazalaki na ba machette lobby toche bango en tête ya judo tokobebisa judo na biso yango wana tokobeta masolo na matali judo toyebaki élection na bango mukolo mwalelo esimbi te kuna njoka bato bakendaki bato ya bakuluna bakendaki kuna na ba machette esimbaki te vraiment toko démontrer nyonso awa avec arbitre ya peuple na banga keloko te na banga kaka nzambe oyo ya likolo. Merci bandeko na ngai, c'est parti pour la première sujet na biso yandeko Barnabé Miningano soki milingano na yeba kata kombo na besoin ko yeba ta kombo na yete. Merci bandeko. Boyokaki ba propos oyo monsieur Barnabé abimisaki kolaka mokonzi ya mboka liwa. Barnabé alobi na mokonzi a démissionné alobi na mokonzi ya mboka ke akozwa mbuma. Barnabé azali moko ya ba FCC. C'est que FCC a prometaki mokonzi ya mboka liwa. Merci beaucoup. Yo Barnabé. Barnabé otiko yebisa biso ke na kolongwa na mboko oyo lokola na kotaki na munduki na kobima kaka na nzela ya minduki. Mais chose grave bandeko na ngai ba papa ba mama obozali kolanda ngai bandeko na ngai. Mutu nanu lisasi elelite. Barnabé lisasi nanu elelite. Barnabé se retrouvé na fleuve. Na gondo ngire muntu akeko luka mbisi. Ata pêcheur ango ala taka bien. Yo la kibiso ke okolonga na masasi yo kadoko ase kadoko. Mais on se retrouvait dans Gondo. Barnabé a vu perruque ya basi alati. A vu rouge à lèvres à tchena mbebu. A se retrouvé dans boîte. A comme okima. Batu na yebo yo ngai pêcheur. Ah, yo pêcheur ero ke wat. Ote ngai nazo salisa ndeko na nga pêcheur ndeto zwa ko benda mbisi. Aboseli ke azalaki na communication. Aboseli ke azalaka communicateur alataka ba veste ya bien omoni. Mukolo ko indela yo. Oko kanisa ba veste nyonso lataka nango ya lolendo wana kobosa na yango. Tala Barnabé Miningano aboseli ba veste. Barnabé aboseli ba chaîne ya télé. Barnabé se retrouvait na varese ya bale na nzoto. A se retrouvait na perruque na mutu na rouge. Ngai na kanisi l'air bakokanga Barnabé. Barnabé l'air bakangi ye bakei na ye bandeko na ngai il faut to bete lelo lisolo. Et ça passe paiement. Na ebisi bakangi Barnabé na perruque na mutu ya basi a se maquiller na gondo. Le razu bakei na ye ba se retrouver na ye na parquet. Na parquet wana bomoni ba image moko bazali ko démontrer bino bazali ko bende ye chombo. Azo yebisa ba police wana botika na benga yeme. Abengi turo alibosa bengi yeme téléphone ezole kati ngoro kuna na kinga kati réseau ezala bien. Réseau ezala bien te pozo yeme il faut yeme yemo za la place moko mo réseau ezali. Barnabé bengi yeme depuis abandi ko bengi depuis abandi ko bengi. Esimbi na ngote tango ba police bana monsieur yo wewe ba botoli chombo tala muntu alo bagina ko kimara mbu malisasi botika ba propos mususu wana ko kimana nzela munduki yozo muntu lokola béton Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo bomaye yoko bino bozomi kosa
Yo kanisi kolali sakaka Félix lelo. Yo mone ngoli pana nguba. Félix ango wapi? Mwana papa Chen. Mwana okoli na Kinshasa yo. Ah, ok ndoko boma Félix. Bakasaye tous les deux kasaye ba pression faveur. Ba Congo ba pression faveur. Bana Bandundu ba pression faveur. Bana Kindu. Bana Beni ba pression faveur. Utoka bato minembo. Oboma Félix. Nana ngwa ebisiyo. Ah? Okokata? Barnabé. Oto bino FCC. Bino FCC boboma Félix. Soko bobomi Félix lelo. Katumbi abetele bino maboko. Moïse abetele bino maboko. Jean-Pierre Mbemba abetele bino maboko. Ah! Bandeko nanga ba Francis Kalombo abetele bino maboko. Jean-Marc abetele bino maboko. Bitakwira wa Bitakwira abetele bino maboko. Ah bon? Baje koko mulumba babetele bino maboko. Bokoka? Bomikosi. Mokonzi ya mboka aza na maboko ya Nzambe, Nzambe nda azali kobatela ye. Barnabé na souhaité yo bon séjour na makala. Bayebisi ngai ke mukolo bakenda kotika yo. Ari magie ayambaki yo kitoka yebisaki yo vie ubetaki fo. Bato wana musala na bango kosimisa biso touche. Ete ya ba mususu o batikali o bazana biloba loba yo kendaki mabe na bato bapesaki yo mbongo lokoso balobi zwa mbongo yango yo ale banda koloba na mokonzi ya mboka n'importe quoi omone esika ozali o se retrouver na ebisaki yo vendredi na lobaki ko kolia mvungule Barnabé okomi olia mvungule esika bazala ko yamba yo mikolo crise ekoti na basheno bazalaki koyamba yo wana bayamba yo lisusu vanda kuna ndenge nazoloba bozolanda nga siko na kati ya makala nayebisaki yo mpe tozali kokontinue koyebisa baoyo batikali oyo bazomona mokonzi ya mboka lokola camarade na bango oyo baza na kati ya komona mokonzi ya mboka lokola mwana klase na bango nayebi ke lere bajige wana bazalaki koloba uto ba avocat oyo bakenda kosamba balobi tozali kointerpele mpe bato mosusu oyo bamoni mokonzi ya mboka lokola moninga na bango botika bilobaloba eza malamu te tolobi toza na kati ya démocratie ezali critique sala critique na yo na lolenge normal mais kodeborde te bamususu o bino pe bozala kofinga Kabila bino bato ya IDPS bozala kofinga na marque oyo yo yebi te eza na bato bazala kokritike Kabila na bachaîne ya batele na régime na bango likolo ya plateau balandi mutu wana ka na plateau na babandi kobeta bakangi ye baleve ekutu Barnabé kutu tomoni quand même azalaki à l'aise ata linzaka batie ete nga kutu nalobaki soki bozwi Barnabé boya nanu na ye na bete nanu ata makofi ah justice bino mpe tolobi biloko ya mabe boyi bose retrouve bomemi eka na malembe lokola sangu boke kotise kuna ah na regretaki makasi bato babengaki ngai ebele arbitre betena ni mutu wana vraiment eza pasi merci lokolo se retrouve lelo na makala vanda na 3 ans na yo bakateli yo kuna bakateli 3 ans akofuta 2 millions ya francs congolais et en plus akofuta agence wana ya bato bayaki kosamba akofuta bango $10,000 wana bato bakati eza baza banzuzi justice na biso nde kati makambo wana coup de chapeau d'abord na ba service nyonso ya sécurité wezali na niveau ya beach merci na ba service nyonso ya sécurité wezali na niveau ya maluku mikolo yo bolala pongi te bozala ekenge ato moni muntu moko bo alati perika memi kifundu ya bitekuteku ya ndunda talo ye nanu malamu okozala homme politique mikolo bakomi kokosa baza na uti kosomba bakala azolo bovalo lokola ya mwasinjoka homme politique alingaki
bino ba service ya sécurité bozala lisu likolo ya lisu bolalaka na moi me na butu boyebela bato wana omoni mutu moko boye alati gondo ya ondire bakati yango na Congo vérifie ye bien ta mosusu moyibi oyo apiye biso banda 18 ans boyebela vraiment boloko ezali kozela bino état de droit ezokanga bino eza na bino likambo ya Barnabe moni ndo suki vanda nanu kuna opema na bato batindaki yo omoni chaleur ebimi bango na munoko esiliti donc oui est-ce que ozali na makala lokolo ozalaka na chaîne oyo landanga bien tala Barnabe chui yaka lisusu obeta mbuma nano obeti ye mbuma te me yo se retrouve na makala kadoko bakadoko baza nani boyaki awa na babwate awa boyaki na nini boye maboko pamba te eloko moko eza te boyaka na nini na Congo boye na eloko te bino bokutaki Congo te bokotika yango kaka ya kobomela biso mwana mboko oyo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo ya Nzambe oyo mwana bato ya mama Marthe asali nini mokonzi oyo Nzambe apesi biso oyo yo ya kosimba ye miningano soki miningano omoni ndo osuki tui ozwi chibocheba kumesu wajumukusi vamukwambele nuhike wamwe ozwi bibotutu tuk omoniti fanda kuna di messier vanda kuna lia mvungule kuna Barnabe na misala na yo ya mabe na bato batindaki yo na esika bosalelaki bareunion na bino ya kolinga koboma mokonzi ya mboka bisika nyonso boza na baoyo batikali libanda na baoyo bazali kosala na mokonzi ya mboka koloba n'importe quoi na makita na bino bozali kosala butu moi esika nyonso bozali na sanctionne bino Tashibanto teka nukwa teka nuswika teka nukulula sifle po isabino bomona tanzela te bino bomona kaka mabele bokotika na komona Félix te bokomona Congo ya biso te bomona peuple na biso te na sanctionner bino na rouge sika nyonso bozali bona rouge onyoso akomeka lisusu ayebaki akokota na mutambo. Merci beaucoup bandeko na ngai. Merci bandeko. Toza na deuxième dossier oyo ya FCC. Bolandi bato mususu lelo estoma balobi ke mokonzi azalaki déjà na majorité koma majorité zongi lisusu na ngambo ya Kabila. Lokota balakise bino image botanga ba député wana batelemi wana bazali 40 députés ya pamba. Nous, députés nationaux de la plateforme politique Front commun pour le Congo, réunis ce 30 novembre 2020 au Palais du Peuple, siège du Parlement, faisons devant l'opinion nationale et internationale la déclaration suivante. 1. Réitérons notre soutien indéfectible aux membres de notre bureau et particulièrement à l'honorable présidente Janine Mabunda Lioko Moudiaï, à qui nous adressons nos vœux de prompt rétablissement suite à l'accident de circulation dont les causes suspectes ne sont malheureusement pas encore établies. Il est inacceptable qu'en 2020, la première femme élue à cette haute fonction soit régulièrement victime d'un harcèlement politique d'une extrême violence par des attaques personnelles et des remarques sexistes d'un autre âge. 2.
prenons acte de l'ordonnance du Conseil d'État rendue le 23 novembre 2020 déclarant irrecevable la requête de notre collègue Fabrice Puela. Nous saluons cette décision allant dans le sens d'une justice équitable et condamnons la propension frénétique de certains acteurs politiques à recourir aux juges dans des domaines institutionnels et politiques qui ne les concernent pas en vertu des principes sacro-saints de séparation et indépendance des pouvoirs. Ces pratiques condamnables de judiciarisation à outrance des questions politiques sont un danger pour la stabilité et l'efficacité de notre système politique. 3. Condamnons les manœuvres de bas étage vouées à l'échec de certains acteurs politiques bien identifiés pour tenter de changer de majorité parlementaire usant de corruption et des procédés fallacieux condamnables par nos lois récemment. Baza 300 quelque te batiere bino image bolanda bango et aba député oyo balobi ke biso kinga kati nanu d'abord biso mandefu liboso biso mabumu na biso liboso nde ba député wana bozali komona botika kosagite bandeko na ngai mokonzi ya mboka aza deja na majorité moto a distraire bino te bolanda tozali koyebisa bino problème ezali boye bandeko ya FCC bavanda ntama bazela informateur akota atanga majorité tolingi toyeba UDPS aza na combien de députés, INC aza na combien de députés, PPRD azali na combien, FDCA azali na combien, SID aza na combien de députés, Nouvelle Élan aza na combien de députés, Ensemble ya Moïse Katumbi Wakatumbi aza na combien de députés, MLC Wambembo Waba Jean-Pierre aza na combien de députés. Des problèmes tozana ngo s'agiter pour nani. Ozo s'agiter pour nani. Et là tozo kende nango yango wana. Eza na parti politique mon côté na assemblée oyo aza na majorité exacte. Exacte bande ko ngai. O lingi ko contredire ngai akomela nga a démontrer nga. Parti politique mon côté watikali ko gagner majorité azate ni DPS a la majorité te ni INC a la majorité te ni MNC a la majorité te ni PPRD a la majorité te batika ko amburie bino batika ko lalisa bino na ba estomac tosengi na mokonzi ya mboka anome informateur bandeko ya FCC batika komitungisa pele tozali koloba ke makambo ya FCC bakoma biteni mibale eza bango nyonso nde baza mabe te eza groupe moko boye oyo elobi ke biso tobotama na bokonzi tokozala na bokonzi nayebisaki bino ke toza deja na FCC mibale, FCC Kabwani, FCC bar, peuple d'abord. Tolie mingi, toyibi mingi, mais le peuple batombo ki batelemeli likolo, to servir nan peuple. Nde bato bomonaki, bakei consultation. Nde FCC wana. Mais toza na FCC o lelo abimi na parlement. O bazo bisa bino ke basimbaki livre na bango balobi je jure devant mama mabunda wa mabunda oyo batangi lelo wana bo balobi ke biso kinga kati tokokufaka na kinga kati biso tokokufaka na Kabila par Kabila mutu muso azate nde ba oyo bomoni wana baza 40 députés ya pamba botanga bokomona 40 députés nde baoyo batelemi wana
ntango bazokosa bino ke 300 personnes 300 députés bakotelema ndenge batelemi wana bomoni te bazokosa bino baza koambrie bino bakongole bovanda kimia toza lisusu bakongole oyo basakanaki na biso tamulai wana te tosi tolobi na biso majorité eza na parlement ata eza ya 490 députés eleki majorité ya 88 000 habitants te 88 millions ya habitants oyo baza bakongole bazonyoko bazomona pasi non majorité eleki bango te peuple nde aleki majorité eza na assemblée article 5 ya constitution na biso ezoloba nini bandeko la loi du peuple c'est la voix souveraine liloba ya peuple yango nde ezali likolo ya nyonso ata lero omonaka bajuge basambisaka wana ndenge bavanda wana likolo wana so omoni kaka juge moko azali kosambisa banda babandi kosambisa omoni kaka bato bavandaka na sala oza motema mabe oza motema mabe c'est que juge wana azali kosambisa bien te azosambisa mabe il faut yoka mpo na nini bato bazali kocontredire nga na loi juridique loi elobi bien na biso elobi ke bato oyo omonaka bayaka koassiste na baprocès oyo bavandaka na kati ya basale wana bango nde bajuge ya liboso bango nde bajuge ya liboso yango nde omonaka ata magistrat azosambisa yo so omonika 5 personnes te omona kaka kiti ata chemu na koplace wana omona kaka kiti yango tozali koloba boyi ata lelo bolobi ke non borécupérer badéputé est-ce que badéputé baleki peuple ezali kosouffrir nyonso wana ezali lukuta eza lukuta bazali kokosa bino bandeko na ngai batata bamama badéputé oyo lelo bazalaki kuna bazalaki 40 député na uti koleka wana 40 député ya chana na 40 wetu wa chana leo lolo sokumo tumone te bakutaka na baneno kushimakaja te chingibe ja te kutukaja kani ngibe ja neno kutakaja to ya distraire peuple congolais eza lisusu te peuple congolais asi afongoli misu bokoloba nini badepute 300 lukuta na lukuta kolanda binoko wana te bakolandele bino nini bosalela bango nini bozokosa yango nazali kodemontre bino ke parti moko te na assemblée wana waza majorité aza te FCC azali mukanda moko te ata personnalité juridique eza te bayebi yango te puisque lelo soki FCC bazali koloba bademontre biso na loi oyo ya constitution oyo elobi ke te bato bakoki kokonza mboka baza majorité ezali FCC bademontre biso nanu d'abord personnalité juridique ya FCC eza te awa balobi ka likambo ya parti oyo azali majorité parti oyo azali na majorité nde akoki kozwa oyo akoki komposer gouvernement oyo akoki kodirige assemblée wana na sénat mais parti nini oyo azali majorité aza te buku yango oyo poni kodistraire biso koambrie biso mpo na nini tolongo makambo article 5 bokimi tolongo makambo article 69 ya constitution bosalaki yango bokanisaki ke nini kusena bino ya ndaku ya mbetu bokanisaki yango ti bomoni ti
yango nde kosukisa bino. Bandeko na ngai a distraire biso te. FCC bana eloko lisusu te, surtout PPRD wana asali baninga na ye ku ebele. Botala nanu ku ya liboso. Président ya Sénat PPRD, présidente ya Assemblée nationale PPRD, gouverneur ya ville province ya Kinshasa PPRD. Bon, boye bisabiso chiko FCC azunine. L'Assemblée provinciale nyonso ezakaka PPRD. Yango no moni bato FCC msuba na kati na balobi makambo eselekela kibiso kilo. Bato basala kibiso ku. Toyebaki esika ya kokende te. Mais toye ko se retrouver que lokola mwana mboka mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo abengisi biso tomoni yango esengo. Botika ko s'agiter. Bozela mokonzi ya mboka zolo bakalate. Azolo bakalate. Na biloko nyonso kozali koyebisa bato oyo babengi ye na Afrique. O président intel ya Botswana. O ya boye Afrique apesi toli. Alobi okopelisa moto te. Puisque Kabila azali kopesa ba président africain nono. Biloko ya lukuta. Muntu moko te aza na leso ya kopesa mokonzi ya mboka awo. Aza te. Mokonzi ya mboka kosalela maye atuni bana mboka bayebisi ye. Oyo biso toyebisi ye ndako sala. Mokonzi ya mboka koyoka toli te. Oler batindaki ba émissaire ya France. Oler batindaki ya oya kotoy. Lokuta. Tosi tolo ngai na lobaka. Ngai arbitre na zolo bayango bien na zo affirmer yango. Na lobi toza 88 millions d'habitants ba Congolais o tozali ko souffrir toza na eloko te. Soki lelo mokonzi alobi eloko eza contre peuple biso nyonso sepelite. To komona ndete ko sanctionner biso tozolo bango bien. Biso to voter ki mokonzi ya mboka pona changement. Bato FCC balana eloko te. Botika ko s'agiter. O bozui matière ya kopanza nango béton lokuta. Bino nde bo panza ni bo komi ndambu biteni. Yo Nehemi olingo se kongire na mokonzi ya mboka. Nehemi na nini na Congo? Nehemi yo osala nini na Congo? Okomi ko se kongire na mokonzi ya mboka. Bovanda kimia. Bosili bozo sila kaka lokola mungu na mai. Félix aza océan. Ata bokangi ndenge nini akopasola kaka akoleka. Ba député bozo yebisa bato baza 40 na tanga ki bango. Baza 40 députés. Ba ebele si ba kimbe bino ba katisi ngambo. Merci bandeko nanga bozala na kimia. Miotema na bino chauffer tezala na kimia bandeko nanga. Muntu ombrier bino te. Merci toko chite na likambo etali judo. Judo tolobi bakuluna bazolisu makambo ya judo te. Mbote ndeko journamètre lelo ezalaki ba élection ya judo na chaque club mais tomoni ozongi ya kotoka boy qu'est-ce qui ne va pas? Mbote maman vraiment na ebisio kande na ekoleka pa na bino mikolo tsoleka parce que je suis de judo na yebi ba aventure le kana kati. Na yiko alerter ba konzi ba autorité ba parce que on zo sama na judo et ko continuer te. Na yiko loba avant pour na yeba ki ma mdezo kendi mabe. Lelo ndeza mko élection za prévu. Maman ndo moninga na uti na boendo moninga on a tiki na shark soki ba konzi ba intervenir te c'est-à-dire bato bazo zoka rien que pour na bato ba kota na ensemble za eloka kimia quand on va soutenir candidat quand on va soutenir candidat ba boye bokoti bato baza légalement comme ba électeur bokoti vous passez na urne na suka basali compilation ba va compter ba va gagner sportivement. Vous gagnez pour conduire judo. L'élection fédération judo. Aux autres cas, na shark. Mama somo. Jeep ba pem moro ya kiwana pour me calmer bato. Tara ba pem ba kokite ba ke. Na biso somo ya somo. Bino to na kaya. Mama biso bato to na poser un changement au chef de l'état so prôner lelo. Biso to na poser na yango to ya trouble. Biso ne to dénoncer tant que mbanga na dénoncer des tricheries, il y a comité en place ba nga ba kanga judo en otage.
sikoyo tant a dénoncé qui et c'est pour la belle élection de l'autre yango ngo tokomi to bebe photos à la vigilant mutu na mutu face à la vigilant na ko na ye ba konzi ba roza informer comme ces formations ba ye ba ka elo mozo salama comme ça ba tout ça ba que la justice to ye ba to ba faut ba subir rigueur alo ba subir ngo oui c'est sûr que lelo élection salami nango te ba zoki des autres sio ba image ko témoigner ko mona on a tiki kuna mais on a longo kuna tina koma awa na rappeler babi na sima dégé sous somo ta kana biso ba pemba ko kiti ba kei c'est que somo ba élection la fédération nationale congolaise à judo ba konza mboka vraiment trop c'est trop biso to lembi ba judo ka biso ba traiter biso ba kuluna nous ne sommes pas de kuluna judo est une discipline noble mais lorsque bateau ba diriger judo bateau bazana na sommet à judo congolais baso memara ba judo na ba acte ba vandalisme tala lelo c'est dire yo mona ba électeur za ba club mais bazui ba invitation on ne peut pas ba représenter ba club no ba président so président empêcher ba secrétaire mais bon bazui ba pesi bateau ba lingi c'est dire maman le club na yo yo sa président mais invitation ba pesi mutu mo oyebi ata yete mais yem ta kota voter na place na combat club na bino c'est dire biloko bon on est dénoncer yango mona créer trouble ba kota parce que ba par force ba ndo tindika porte na ba voyou ba bandi ba na ba tindika porte pour ba kota bongo ba installer ba na ta salle avec ba élection yango le quoi biso pe to ba vrai judoka to ba vrai sportif to empêcher eloko sala maté caméra na pe yaki on sur place en tant que journaliste ba zu ba image o bomoni bo landa oyo nde abi ya mbango wa to singa ba image to landa ba image bon to zonga muke to conclure interview na biso. Merci beaucoup. Élection et eloko ya kimia parce que peuple mutu na mutazo ki temps et yoka candidat na ye mutu akina voter azo temps yoka candidat na ye vision et convaincre yemo ka yebi que na pesa voix na ngapa candidat tel pour judo changer mama to lembi ba judo ka tata so ba kuluna to ba kuluna te mais bato ba sala ke ba finga so ba kuluna ba on ba sa forcing oh bon image boto mona na ba sa forcing ba kota ba tricher c'est-à-dire faut ba benga organe organisateur ba bengi les deux parties ba bengi biso bataka ya maître Freddy Elonga candidat à changement ba bengi pe bataka ya le comité en place na organe organisateur comité olympique deuxième direction sport avec le directeur Kitoko ba bengi na commission ad hoc ba check pour l'élection ba benga biso tout vanda statut za règlement intérieur za to interpréter ngo selon ba acte ne salami pour na toke na élection ceux qui za ba acte moko légaux on s'incline ba gagner mais ce salami bongo maman ba oyate ba okima parce que ba yebi c'est dire tricher sur toutes les lignes yo mon président de passer pour la club na ye aïe pour y voter parce une invitation ba pesi judoka un athlète jamais qu'on décider dans combat club yo ce mona ba athlète o ba judoka ba participer na Jeux olympiques na Japon ba athlète mais ba ça en même temps ba candidat statut na le bibongoté règlement intérieur na le bibongoté mais ce sont des actes au salami c'est dit biloko c'est belé maman so to de continuer le dénoncer to là donc mot de la fin ba konzi judo o bon mona ils ont ternir image ya ba sportif de combat na ba Kinshasa ko menacer ba banzela c'est parce que la fédération na biso nous avons pas des gens qui méritent mais quelqu'un a un vrai judoka il a les moyens oh bah tout ba judoka ba raisonnable ba bité yazo judo pour na judo comme noblesse dans wana zonga mais ba to wana o ba linga judo et tout ça ka ba voyou ba forcer kaka yango moni bitumbo bimi na charco parce que to ça ba yu monter trop tika bloka bongo le kati merci beaucoup. Tolobi na ministère ya sport, ministre ya sport Amos Mbayo, il faut tala makambu ya sport kitoko. Tala likambu ya bato sport, tolingi bato ba papa bato, bazala likolo en tête ya judo te. Tolingi bato batangi bato mito esalaka ba vandela makambu ya judo, puisque za masanubana na biso bazali ko sepela na yango. Merci bandeko na ngai, matière ya lelo tolinga to beta pièce contre pièce yangwana bandeko na ngai. Ngai na bino to kukutana lisusu mokolo mwalobi. Na 18h heure to mesana kokutana na bino oya bino arbitre ya peuple yeyo vraiment bino bat nyonso bozali kokomela ngai naza na esengo mingi vraiment na tondi bino botondi ya mingi nzambe abatela bakongole nyonso esika bozwami na mikili ya poto na mikili ya libanda awa na Kongo nzambe abatela mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na mama Denise na bana na ye nzambe abatela biso nyonso moto akoboma Félix azate Félix aza ya nzambe biso peuple tozali sima na ye Zambie a continué à battre la ye. Bo s'abonner na chaîne na bino Elite Télévision. Vraiment nazalaki na esengo ya bolandinga ebele l'air pe bozali ko komelanga so zali na likambo ko komelanga na numéro ya WhatsApp weza na écran na yo wana.
merci beaucoup bandeko na nga na pesi bino bambote belé. Merci na yebi ke bozala ki ebele na etando na bino ike pona kolando ya bino arbitre ya peuple. Na sima ya caméra tozalaki na ndeko Nemi, ndeko Gaël, pourquoi pas ndeko Michel-Ange, bango nde balambi lelo bomona ndenge tozali kobima kitoko. Merci ebele. Ekanga bino. Miyibi nyonso bapiye mboka. Sifle ekanga bino na misala na bino ya mabena bisika boche bambongo na biso. Bao nyonso bayeba biso Jésuita. Ekanga bino. Tota. Anukwata nulonda nusik. Merci beaucoup.